Latin. Kolongwa na yo epa Koffi Olomide, toyoka ke Koffi Olomide a piegea yo, atinda mutu moko abenga yo genre ke asolisa yo masolo ya Cindy le coeur et nde ezalaka bozo solola ye azo enregistrer yo après atindeli Koffi Olomide, Koffi a balancele yo yango. Yango nalongwaki ti. Parce que j'étais venu pour faire mon travail, j'étais venu pour chanter, j'étais venu pour apporter un plus de moi. Ezosalama te, yango na setira na nga. Sans rancune, ouais. Yo longwe moto ya liboso, Blana deuxième personne alandi yo, tomoni pe abeille des charmes auti osala ba sortie médiatique alongwe quartier latin et puis oh, balongwe? Oui, alongwe quartier na Blana pa longwa. Blana pa longwa. Nga nokaka bisinga azosala album aza na kati ya quartier latin alongwe. Alongwe. Ah, ba bonne chance na bango. Mais bato bapesaka nga kaka nde mwa raison. Nzembo te bongo Blana moto akangi 588 chansons. Alongwe nango sikoyo akeyemba ngo wapi? Bon, abeta kaka na mouvement na ye. Abel kutu aza nango wana so bandi oyemba ngo avi atelemaka bambi ye na lar. Mais ayembi yango ata na concert moko te. Sikoyo akangi 567 chansons. Sikoyo nga nayaka wana nayebaka kaka 2. Mais j'avais fait l'effort nakoma ata na 7. Sikoyo na minute oyo na palin nakomi na 320 sur 1 million 877 millions 85 milliards de chansons ya grand prêtre Quadra. Soki soki oza na mwa 300 et quelques neti Blana ake na 380 pasala. Lelo nazomona ba vie na nga ba Geki Mvula, ba Lolo Mutima, bango bimisa ba vérité. Ndenge vie abelelaki, ndenge vie akufelaki et tout et tout. Lelo oyo on a besoin de voir Jolie ayembi, asali makambo. Nga azala na guerre contre ye te, mais qu'il arrête de passer à la télé pour aller parler baki ba petit ya Victoria. Et pourtant, au lieu de dire que non, c'est moi qui ai les frères de Kester, il y a Makila, na Elongi, na voix, mais je fais rien avec ça. Tu vois? Parce que moi, je peux venir dire parce que j'ai chanté avec Kester, mais toi, tu as la voix de Minéa avec figure, malgré que Skanté n'a pas tambola ngote. On a ce qu'on face à moi. Kobukana te po ye azalaki akoloba te na monoko atieka face ya mbwa asala ba geste. Moi je vais, je peux te dire une chose oyo o retenir mpe bato baotala, il y a qu'un seul musicien oyo abimisi mwana na musique qui est Fally Ipupa, oyo abimisi petit Fally oyo auti nulle part, atambola na kombo na ye, ayeba banzembo na ye, azweli ye na 5 ans akomisi ye. Mosusu mpe bakopesa pinch, mais ye moko aza. Non, ça il faut dire ça, heureusement alati image ya musicien oyo aza motema malamu mpe motema monene, andimi mwana moko ayembaka banzembo na ye, atambolaka na kombo na ye, puis ye moko azwi akende so na poto, afongoli les portes, kotaka bimaka. Elingi ezala malheureusement soki akende kozwa kombo ya moto ya mabe oyo oyo soki omeki kozwa boye afundi na justice. Même ata petit na nga Jamaïque, namoni na Dieu merci Badinga azoloba. Ntango azoba na oteleka na oseka, namonaka kaka Vodacom. Ozo comprendre? Donc ntango azoleka na TV na table petit Jamaïque atie ba mafuta rouge na mutu, aye na TV aye koloba atanga kombo na nga Ronaldinho. Quand moi j'ai chanté avec Emeneya, il était dans le berceau dans le Kisangani. Ozwe so animateur na mususu nani? Oyo namona olela trop mikolo na TV nani? Kunzardo. Abenga nga papa, pourquoi? Il était chez moi à la maison. Ayebisi nga bia pa Bobi na okima te na poto. Nga naza mwana papa Hervé. Nabwaki ba crime na poto bato bazokanisa kutu eza Celeo. Sera bokaka ba ziki koko. Donc il faut nazonga avec bilamba mpo naleka na télévision. Akenda asu poto. Akenda asusu. Ba Shadi la Mukana batikala na ba Canada. Kester mutu atika bango na ba vieux Morgan. Na ba Kams Kamizo, ba Kester atiki bango. Mais lelo oyo. Bato boni baokende na babiro na bango, makangi yo na singa na lokolo kaka mpo azonga na yo. Après lobi babona meme susu te. Yo osepeli na yo na souffrance na ye. Yo kaka mpe eta motu moto ako bapeke non nana mposa natikala, mais je dois travailler toujours pour toi. Regarde ça, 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 par rapport à ça na on a mpe conveille na ngai. En tout cas, eza mpe idée bien yake Kester et Papa Wemba. Mise azokima na poto, nayoka sango ya petit na nga moko, pignon d'attaque, akimaka epe Héritier. Bayebisi nga awuta na 8e étage, akanga tio moko, batio wana bafoseptique oyo ebimaka mwa libanda boye, akanga ngo mpena okita ntina se. Simon Kimbangu ase retrouvé na Liège. Pourquoi? Il peut venir aussi te dire que non, papa, nga nde naza boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, mpona bafanatique bayeba ke non, ah, auti vraiment Sorbonne. Nde nasalaki na Wenge, ntango nayembi na Wenge na nzembo ya Le Roi de la Forêt, je pense à toi, Angèle Ombolo. Le Roi de la Forêt eyoki abi e oyo mwana Sorbonne. Nayembi na course pama iboyoka Ronaldinho, mwana King Kester Mene atikela nga, azwa charge na nga. Le Roi de la Forêt, nga kolongwa na nga na quartier la te eza nini? Et puis nalongwaki te, nga navandi nde na palais, nakanga banzembo. Nga alongwaki quartier latin te, teme banzembo eza ebele. Yango moni ezwi nga te ebele, namoni sikoyo mwa retard akozonga yango na asali chemin. Nga le dernière répétition na nga eza répétition oyo grand prêtre Quadre abenga nga, Ronaldinho. Oh là là, aponeli nga nzembo, nayemba nzembo aponela nga, nayebi yango te. Parce que quelque part epa na nga namonaki yango ndire ezali déjà tindika chakal. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de mission diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de l'RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa. Je m'appelle Jenny Masanka, queen de la presse, autrement dit l'image de la presse. Mesdames et messieurs, bienvenue dans cette émission sans parti pris qui vous ramène toujours les célébrités musicales. Aujourd'hui, je suis très contente de recevoir pour vous un artiste, un musicien au nom de Bobby Ronaldinho. Je dis un très grand merci pour vos soutiens, pour vos conseils, suggestions. Vous êtes très nombreux à nous donner la force. Vraiment, c'est très gentil de votre part. Merci à toute l'équipe. Là, je vois Imak Makengo et Grady Mayala avec eux tous qui sont derrière. Son abandiko cité Bakombo, Bozala, moi et Belé. Merci à toi. Bienvenue Mangani, l'Autrichien de valeur. Bienvenue Mangani, Mangani, Yaba. Bienvenue. Et bienvenue au pays Gelor Mampouya. Boye malamu na kati ya mboka ya bakoko Gelor Mampuya. Aigle Royal Force One azalaka kaka moko na kati ya Belgique. Adore Luzolo, Jenny Queen Masanka Tesali. Mbote na yo ya Bobby Ronaldinho. Mbote Jenny Masanka. Ya Bobby, bonne santé. Ouais, santé, ça va très bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela de jour au jour, kolala kolamuka, faut topesaka merci, hein. Si, si. Parce que souffle de vie, Nzambe moto apesaka yango, hein. Quand les gens nous voient en bonne santé, ça veut dire que Nzambe azali. Je suis content d'être là aujourd'hui. Depuis l'autre numéro qu'on avait fait, Si, si. oui, bougeaki monde entier. Ah oui. Lelo sikoyo namoni appel ekoti, natala boye, Jennifer Masanka. Show eza te, toza ensemble toujours. Vraiment, c'est très gentil de votre part, Yabobi. Et Lelo, Vraiment toza lisusu na masolo ya kosolola parce que na numero mosusu wana tosololaki généralité kokota na yo epai ya Raja Kula, koya Victoria, après Maison Mère et Quartier Latin et tout consort. Voilà. Lelo siko tokosolola ba parcours na yo na kati ya quelque orchestre. Tomeka kobeta vraiment masolo ya kati na kati ya ba orchestre wana ya Bobby Ronaldinho. Voilà, oza prêt? Ouais, ça va très bien. Qui mes allés? Toza mpona ba otuni nga question na répondre ga. Ok, mikolo ebele tomonani te et tout. Yango wana vraiment faut nayeba actuellement Bobby Ronaldinho azo penser nini mpona carrière na ye. Quand nde nalobaki naza na studio, bato tu bazotala bayebi ke bazozela album na nga Devoir, bazozela album na nga Devoir, même si bafanatique oyo ya nga bakomi kosilika de façon que non, Ronaldinho, depuis tozozela nzembo oyo tomonaki baextrait oyo boyembaki na Déplique Pomba Nuance, ti lelo ezobima te, ndenge nini? Nayebisaki bango na bi naobimisa nzembo moko te, eza album mobimba. Alors naosala yango tout doucement. Nalingaki nasilisa tous les six chansons, comme ça na kolancer yango moko moko. Alors na minute oyo nauti kosilisa Rumba de la Nation oyo nayembi l'avocat de la nation, maître Thierry Malongi, et puis nasilisi 100% mode oyo toyembi na Archange Epeble. Yango nde d'ici là ezobima déjà kala te. Voilà, évolution eza très bien. Chaque vendredi naza na mwana Kin et puis album kala te bakozwa yango. Donc avant tokoma décembre, ozala servi. Avant décembre? Ka décembre oyo tokokende awa. Ok. Bakozwa Ebobo Ikote. Ebobo Ikote. Ebobo loyaka tobina ibobo awa likote pikidi pikidi ibobo oki yango nano te. Eh. Oh, seke nayebi te okotaka mpe mwa TikTok. Si si, bien sûr. Ah, mais naza wana ti obina ibobo loyaka tobina libobo awa likote pikidi tikidi. Eh. Eh, nga mpe nakeka sikoyo nga ole nasala 207, nga nasali Peugeot 208. Oh. Eh, mais avec même danse ebobo. Peugeot 208. Ah ok, totala soki obimeli côté nini, mais c'est comme si ocopier ka 207. Kasi makambo malamu yango balandaka ti oyo eza malamu yango tokolanda. Eza musique congolaise oyo eza ya malamu, yango faut kolanda. Ozo comprendre? Donc nasali barumba, nasali banini, mais ntango nateli 207 mama ezosala sur le terrain, nabi me bato bazobimisa baalbum bazoyokana te. Koma clé oyo ekozala makasi, nabi te lokwa na odie na barumba, nakota mpe na monde ya oncle René, nazwa na odansa ya yaya. Nakoti wana, tokokende tokokoma yeye, tokokoma na Galileya, batia tembe basuka na nzela ye. Bobiro nazokoma ebobo loyaka tobinali bobo wa likote pikidi pikidi. Ya makambo. Neso somo bato bakomi mitema ebeta bango te. Tolingi na Rumba de la Nation te, bimisa nanu Ebobo. Ebobo neso somo. Vraiment. Eh. Ah, c'est très bien, tozela yango impatiemment. Voilà. Si on a posé qui question, wana, c'est parce que actuellement, tu constates que Bobby Ronaldinho a commis un peu conflictuel. Nga non, wana wana nga te. Bato nde balingi balatisa nga casquette wana. Wana nga te. Moi, je suis quelqu'un, je suis, je peux être peut-être le seul musicien oyo azalaka bien na bamusicien tout. Nako tenir bapropos na nga na télévision, mais ezalaka méchamment te. Conflictuel na nani? Na conflit na motu moko te. Net na Héritier Watanabe, toyebi Non, ke non, non. bozala bien, mais dernièrement namoni opasa une émission moko tiré. Te, wana esi elekaki. Ezalaki kanda parce que j'avais vu ce musicien passer aussi à la télé pour aller me tuer. Yango moni natiraki mbala moko likolo mpo nayebisa, yebisa baenfant ke wana père na bino. C'est ça. Héritier mwana Wera abete pa Wera, nga mpe nabete pa Wera. Tobengaka Wera papa te. Sikoyo bamusicien Héritier babenga Wera koko te. Oza comprendre? Sikoyo nga na babenga Wera papa, babenga Héritier papa, sikoyo nga babenganga pene babenganga papa. Yango moni nabetaki kota frère na nga mpo frère ayebisa bango abi te bokeba. Voilà, mais pas vraiment guerre guerre te. Ok, ya Bobi, ntango obandaki kofréquenter Maison Mère, okutaka Héritier Watanabe to alongwaki déjà? Ntongo nakoti? Ntango obandaki kofréquenter Maison Mère, en fait. Ah, non, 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 kofréquenter Maison Mère na sens te ke oyo kofréquenter Maison Mère te. Nga ntango nautaka mikili, avant corps orchestre ya Kini, nakendaka mpe mewenge kotala bango mpona kokutana na Ventione. Voilà, ko courtoyer vraiment orchestre, vraiment, je dirais non, hein. Natia mpena te ke oyo nazalaka zalaka zalaka, mais ntango nakendaka, efaki namata, nayemba, mais après Wera abaki na komata, mais après suka nango namataki su te, ocomprendre? Mais nayebaki tolo elekaki wana. Bon, nakomprendre kaka amata te, amata te, amata te, akima Kester na Poto, bampangi bakoselika, ozo comprendre? Yango namataki te, mais bon, ntina mpe ntina te. Mais ntango oyaki kointégrer orchestre, okutaki déjà Héritier alongwe to azalaki? Wana non, wana esa longwe. Ah, ok. Wana ya longwe, etikalaki bamiel de son, etikalaki Café Room Aigle, etikalaki Nicodème, Limousine, voilà, Ambulance na animation, Golbert, voilà, c'était ça. Ok, mais toyebi mutu nyonso soki aye Maison Mère, abandaka na deuxième équipe, mais ndeni yo to retrouve bango wana na, classe na, na na nga te. première équipe? Wana classe na nga te, mamni obetela nga wana. Wana classe na nga te, wana classe na nga te. Nga nauti deya Victoria, hein? Naya na wengelaki deuxième équipe, wana classe na nga te. Nauti deya likolo. Ntango nauti likolo, naye kokita na Wenge. Ale siko Wenge nga nakiti, bakitisaka susu, esimba te, ezo comprendre? Wana ezali pala père Alek na nga, le roi de la forêt, big boss. Mopaya akoki kosomba zamba te. Ntango na sante ke bandema bayi babouge bouge, nde naye kozwa coup de fil ya ve na ngai, honorable Pacho Panda, le plus grand conseiller, celui qui a fait que non, naya kointégrer orchestre. Bato mingi bapensaka ezalaka papa na nga Jonas Mbese. Non, mon papa Jonas Mbese que je sali wana, père na nga, nga azalaki naye na Canada. Ntango tokendaka Canada na Kester, nazalaka na palais na ye na Montréal. Wana touti Toronto, Ottawa, Québec, toye Montréal sikoyo. Donc c'était ça, papa Pacho Panda ye moto asalaki ke non, naya Wenge quoi. Ah, ok. E oye kokóma Wenge, e na kati ya Wenge, qui t'a favorisé mpo okota mbala moko na première équipe, obandi koyemba? Mpo toyebi na Wenge ezalaka bongo, net bahéritier Watanabe bafavorisa mpe bato mpo te. Mama, wana obetaka yango bongo te. Ngai mpana obetelaka nga makambo wana te. Nga nayaki Wenge, nayaki kokutana na le roi de la forêt. Ayebi ke oyo ayemba na grand frère na nga Kester. Et puis ntango nayaki, bato tu banda kobanga, bayebi oyo nani. Sikoyo moto akofavorize nga nani? Moto akofavorize nga te. Nga nayaki nde naye déjà ke naya Ronaldino asabete Olympia, Ronaldino akenda bacanada, batoronto, baottawa, Montréal, baquebec, amo ba Los Angeles. Nayaki Ronaldino oyo te auti kaka Matongi aye to auti kaka Matete boye, aye auti na nsima palais tinel. Non, nayaki deya na Ronaldino na nkombo na nga na bapete wana, naya nango Wenge, c'est ça. Ah, ok, c'est très bien. Bobi Ronaldinho. Et oye kotia mpe nzembo na yo na Wenge? Nzembo na nga te, nzembo ya Igo Sente, chanté par Ronaldinho. Toyemba yango, voilà. Epesi mpe makambo nango pan. Oye kolongwa Wenge Musica Maison Mère, oke na Quartier Latin. Et ntango boke na Quartier Latin, équipe na bino oyo boyaki presque nzela moko, bozalaki yo, Blana Mosaka, ba Abeille de Charme, bopeseli makambo, bolobeli nde ezalaka kaka et tout. Et après album Légende eye kobima. E album Légende nango ebima boye, ni yo, ni Abeille de Charme, ni Blana Mosaka, mutu moko te ayemba. Parce que contrat yango ya bino na Kofi Olomide ezalaki contrat ya ndenge nini? Kasi yango nalongwaki. Yango nalongwaki ti. Parce que j'étais venu pour faire mon travail, j'étais venu pour chanter, j'étais venu pour apporter un plus de moi. Ezosalama te, yango na setira na nga sans problème. Verambo Quadra, grand prêtre Eleko Nzinga, mon papa, donc beserta na ye. Ah oui, eloko ekamwisa vraiment bamélomane mingi, kaka koya kolobela ye, koya kodéfendre ye, kodéfendre Quartier Latin et tout, même si babilana basala yango vraiment trop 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 trop, mais en fin de compte bino nyonso bolongwe, ata nzembo te, eloko te. Mais c'est comme si vie alekela bino na esprit, asaka na esprit na bino, hein. Te, asaka na esprit ya motu te. Aza grand prêtre Quadra, ye aza grand prêtre, ye moto akobetisa équipe, ozo comprendre? Ye moto akobetisa équipe, aye place nini akobetisa Ronaldino, place nini akobetisa Omba. Bon, Omba longwa po ani lindala pa longwa, aza na États-Unis, napesi mbote na Canada. Ah. Voilà, donc eza équipe ya motu, ye mo moto asombi bino bajoueur, ke bajoueur oyo baya kobeta na kati ya club boye boye, bobeta te, bovandi kaka na banc. Allez. Ah oui, ah. Nake naosala nzela na ngai, mais dans les bons, sans rancune. Sans rancune. Ouais. Yo olongwe moto ya liboso, bla na deuxième personne alandi yo. Tomoni mpe Abeille de Charme auti osala basortie médiatique, alongwe Quartier Latin et puis Oh, balongwe? Oui, alongwe Quartier Na bla na pa longwa. Bla na pa longwa. Nga nokaka bisinga azosala album, aza na kati ya Quartier Latin, longwe. Alongwe. Ah, babonne chance na bango, mais bato bapesaka nga kaka nde mwa raison, parce que ntango nga nalongwaki, les gens passaient à la télé pour dire que non, Ronaldinho alongwe parce que akokanga banzembo te, akokoyemba te, akokanga banzembo te. Bongo blanc na moto akangi 588 chansons, alongwe nango, sikoyo akeyemba ngo wapi? Bon, abeta kaka na mouvement na ye. Abel kutu aza nango wana, so bandi oyemba yango avi, atelemaka, bambi ye na lar, ma ayembi yango ata na concert moko te. Sikoyo akangi 567 chansons, sikoyo ngai nayaka wana, nayebaka kaka d, mais j'avais fait l'effort, nakoma ata na 7. Sikoyo na miniti na na palin, nakomi na 320 sur 1 million 877 millions 85 milliards de chansons ya grand prêtre Quadra. So esi oza na mwa 300 et quelque, neti blana ake na 380, abeta kaka na mouvement na ye kaka, Ibramu abeta kaka kuna, parce que akangaki pena blana, il s'est donné à fond ya kokanga banzembo. Mais nga sikoyo tete na nga ekomaki tete moko ezopense bana na nord, epense fo na compose to namona. Sikoyo bazozongisa nga kaka mingi, nakanga, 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 namoni bamobungisa ngai créativité. Donc nakomaki na mode on dirait ya koyekola ole ya oyeba ndeni na obanda kosala mpo natonga mpe nzembo moko ya sika lobi eya, ozo comprendre? Mais lelo soki Abel alongwe, bon, lokola azwi deya répertoire, asala mpe kaka mouvement, beta yango na limité, esala nango rien. Ok, ya Bobi, e nini Quartier Latin E apportela yo, e yo apport nini omema na Quartier Latin? Ma présence premièrement, de voir Ronaldinho dans le Quartier Latin. Ah, c'est lui là, Ronaldinho qui a chanté avec Esther à l'Olympia de Paris, et grand chanteur, ye wana asali vocal te, ayaka na kati ya chœur. Nabotamaki mokolo nakutanaki na yo, mvula nzela nzambe kokoka nano ya yo bote. Bato bayoki mpenake non, e voix moko boye toyoka wana eza nani? Suzuki aye to nini? Babi te, c'est Ronaldinho na kati ya chœur. Grand prêtre Quadra azwi micro wana, tobeta na Ntiangu na Ntsele. Grand prêtre Quadra azwi micro: "Eh, Ronaldinho, eh, Ronaldinho, boyoka Ronaldinho na kati ya chœur." Et c'est comprendre. Donc ça veut dire, apport na nga, c'était ma présence premièrement, et deuxièmement, c'était de donner le meilleur de moi. Pour donner le meilleur de moi, c'est pas moi qui va aller dire au coach: "Coach, sanga na terrain na beta." Coach nayebi ke nasombi Mbappe, lelo Real epoli 4 à 0, charge nyonso to bapesi nani? Bapesi petit Mbappe. Oyo Mbappe moto abomi équipe mpo azalaki na terrain ti ndenge ayaki, basombi ye cher, il fallait amema apport. Sikoyo ngai botie ngai na terrain te, nabeta. Sikoyo ndenge oyebaki no napesi échec to napesi meilleur, tant que ozobeta te, il faut jouer mpona bafanatique bayebake non, ah, auti vraiment Sorbonne. Nde nasalaki na Wenge, ntango nayembi na Wenge na nzembo ya Le Roi de la Forêt, "Je pense à toi", Angèle Ombolo, Le Roi de la Forêt eyoki abi e oyo mwana Sorbonne. Nayembi na course mpa mayi, boyoka Ronaldinho, mwana King Kester Mene atikela nga, azwa charge na nga, Le Roi de la Forêt. Mpo oyo aloba etikala na ba CD, etikala na monde entier. Nga nakomona petit Jamaïque aleki na TV ake koloba, naomonaka on dirait bana mwa mike mike baosakana nanu lelo. Parce que ce que nous on a déjà fait dans ces pays, musicalement parlant, on a fait beaucoup. Si autant on est quartier latin, il fallait que je donne le meilleur de moi. Mais si on a espace wana te, na condamné grand prêtre Quadra te. Peut-être le temps de jeu nanga, tout temps de jeu qui en l'équipe et c'est que na zana 2000 2035. So na teli na koma tina 2035 na koma na âge nini. Ta lelo petit Fally ali biso diki diki. Yomoni nga na te ebobo ebobo ikote iya. Vous comprenez? Donc c'est ça. Bimiseli bango ebobo ikote. Eh ebobo loyaka tobina libobo wa likote. Et que ce qui est quartier latin est apporté là qui est artistiquement. Artistiquement, nazwaki technique de jeu pas grand prêtre Quadra parce que quand il chantait na banda kovanda pena nakangi maboko, nazo observer ye, naota technique na ye, ayembaka au moins plus de 16 même 20 chansons na ye moko lui-même aoyemba. Abosana baparole te. Abosana parole te. Mpe navandi na otala ye aoyemba, sikoyo batechnique na ye moko boye nazwi yango mpe. Bocomprendre yango nde ntango nabimisa badisque na nga nde bomona minaki ete ah, oyo mpena ke verambwa, oyo mpena ke tchatch, oyo ake boye. Donc j'ai appris quelque chose. Ah, c'est bien. Et est-ce que ozwaki vraiment temps ya kovanda na Kofi Olomide ndenge bobanda kovanda mpe na bavieux caisse en famille? Te, nga déjà grand prêtre Quadra aza vieux na nga ti. Moi je partais là-bas, mon frère, lelo na okende te. Yango na koma regretter pourquoi nakenda kobeta na quartier latin, parce que na quelque part ondenge bomeni nga relation na vieux na nga. Parce que avant, moi je partais voir grand prêtre Quadra chez à la maison sans appel. Okomi kaka na porte moko bu na basécurité to bakoti yo, bayebi ke petit vieux. Donc nde oye wana mbala moko ozwi de la part, opemi, oza na problème ya 500 euro, ape 500 euro, 1000 euro ozwi, ezo comprendre. Mais ntango sikoyo nakomaki travailleur na ye, lelo nalongwa, peut-être ye azali na besoin na nga ntina 2035 mpo abimisa apport na nga wana. Nga nalongwe avant, peut-être ye asepeli nango te na départ na nga, ozo comprendre. Mais tant que papa esika ovanda akocomprendre kaka te, non, le petit il a besoin de faire sa carrière. Peut-être akoloba erreur na nga, peut-être epe peut comprendre aussi son erreur du genre ke aso nayebisaki na petit mpe ngai ça bien, tu vois. Donc voilà. Ah, ok. Kolongwa na yo epai ya Kofi Olomide. Donc yoki kaka na masolo kaka ya quartier latin kaka? Non, il y a une dernière question mpona ah. Quartier latin. Kolongwa na yo epa Kofi Olomide, toyokaki ye Kofi Olomide apiéger yo, atinda motu moko abenga yo, genre ke asolisa yo masolo ya Cindy Le Cœur e nde ezalaka bozosolola, ye azwa enregistre yo, après atindeli Kofi Olomide, Kofi abalancele yo yango pour que azwa raison ya kolongola yo na quartier latin. Non, c'est du mytho, c'est du mytho, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Nga kolongwa na nga na quartier latin eza nini? Et puis nalongwaki te, nga navandi nde na palais, nakanga banzembo. Nga alongwaki quartier latin te. Teme banzembo eza ebele, yango moni ezwi nga te ebele. Namoni sikoyo mwa retard akozonga yango, na asali chemin. Nga les dernières répétitions na nga eza répétition oyo grand prêtre Quadra abenga nga Ronaldinho, oh là là, aponeli nga nzembo nayemba. Nzembo aponela nga nayebi yango te. Parce que quelque part epa na nga namonaki yango ndire ezali déjà tindika chakal, parce que mon arrivée dans le quartier latin et tous ils étaient déjà au courant que non, Ronaldinho il n'a pas vraiment notre répertoire, on va faire une nouvelle répertoire avec Ronaldinho. Kokotaka studio koyembaka, azokanga mpe oyo akalama azoyemba mpe ozomona. Mais ntongo aponela nga olala nde nakomona ke ah, nana retard banzembo aya, nafanda na palais nakanga olala nde navanda na palais ka dernier rep na ngango wana. Oyo wana obeti wana yebi na ngango te, wana nga te. Ah, ok. Eh, nga te. Ah, c'est bien, c'est bien Bobby Ronaldinho. Lelo tomoni vent ya ba acoustique eye. Ba frère na yo, ba ndeko na yo, ba ancien collègue na yo, ba osala ba acoustique. Mais tozomona Bobby Ronaldinho te na acoustique. Omoni sikoyo voix ya te, omoni sikoyo oyeno kaka boye, oyebi no te. Ngam na banda acoustique. Ya Bobi. Mais kota na YouTube, tala yango ti nabeta na telefone wana, akisamo bato en direct awa. Non, non, parle seulement. Mais baki Na beta. année nini alors? Masolo ya acoustique ebanda kala. Papa babeta acoustique, Emene abeta acoustique, Loko Akanzi abetaka acoustique, Fally Ipupa abeta déjà acoustique. Avandi kutu na tabouret, azoyemba eske okolinganga soki nayebisi yo. Ebanda lelo te. Mais na ta baconfinement, moto ya liboso abetaka acoustique, c'était Ferre Gola, et après Ferre, c'était moi. Eza na série YouTube wana, abeta kaka acoustique de Bobi Ronaldino. 2020? Ah, baconfinement 2020, oui. Ah, ok. Acoustique eza wana. Napesa honneur na bapapa chéri, nayemba Veredi, nayemba Papa Wemba, nayemba Vensone. Eza wana, nabeta déjà yango. Bino boyaka bobosanaka nde avant. Non, kobosana te, toza bato. Non, 2020 eza mpe mosika, lei 2024. Donc nasi nasala makambo wana. Omama bato basala lelo, ngai nasi nasala yango tu na vida na pema. Namonako nde natika nango, nazonga na ngai na politique. Ah non, okotika biso na musique te, ozonga na Te, mais mpo nazo comprendre te, bozobosana nga avant nao nasali daichu te. Même pas, même pas. Ya Bobi, prochainement toya bao na émission, tosolaka politique, hein. Wana monde na nga, me nakima yango mpe kuna bato basalaka daichu trop. Okopesela plan moko boya, bato basali fashion nde nta babwaki kaka plan moko bango kote kota politique, bapesa yango kaka ya marke enta daichu. Mais tokokoze parce que mambo ya koloba eza ebele. Ok, c'est bien. Mais Bobi Ronaldino, yebisa biso nanu nini esalaka ke Dream Team na Dream Band boyokana te na Joli Mobiala oyo aza frère biologique ya King Kester? Bayokanaka te. Et pourtant ye azala parmi les 12 apôtres. So basala nini kasi? Mais boyokanaka te na ye. Banda À chaque fois alela écoute, aleka non, na non, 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 télévision. Non. Alingi ba non, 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 non. Nga ntango nakei na poto na Kester, ntango tokobeta Olympia, Ve Joli, moi je peux jamais manquer du respect à lui. Mais quand il passe à la télé pour aller dire que ma petite Victoria ça rien, lui, il a chanté la chanson d'hommage de Kester après moi. C'est moi qui est le premier de tout le mission de Victoria de faire la chanson d'hommage de King Kester Emeneya. Lui, il est parti chanter son grand frère après moi. Mais quand il passe à la télé pour aller dire que ma petite Victoria ça rien, et lui-même, il est Kester. Mais au moment où aleki na TV, alobi le petit de Victoria. Ils font quoi? Mais tandis que Emene akufi lelo, na leli, na leli, na leli, na leli, na binaka esa eloko oyo evandisanga na osenga na moto akosalela o montage. Soki bokonexe clip wana oyo hommage ngai nayemba Kester, eza sur YouTube. Beta Bobi Ronaldino hommage à King Kester Emeneya et vous le verrez. Si vous voulez parler que non, bato ya Dream Team bayokanaka te na Joli, nani ayebisi yo makambo wana? Non, parce que le vieux aloba yango mingi na télévision ke considération eza te envers ye, et pourtant ye Soki nde considération eza atikali te, yosala nde ka makambo tomona kozosala lelo. Omoni, toza na docteur Dekana qui soutient Victoria Eleison. On a le manager international, général Carl Lewis Kenzumba Kokila, qui soutient Victoria Eleison. Aujourd'hui, on a Jim Milito qui défend l'image de Kester valablement. Jim Milito. Aujourd'hui, on a Pati à Santa. Est-ce que moi j'ai besoin de venir dire que non, moi je le fais bien plus que tout le monde, l'image de Kester c'est moi? Non, je ne le dis pas. Est-ce que vous comprenez, nga? Je ne peux jamais venir dire ça. Nga naza déjà Ronaldinho, j'ai fait ma carrière, je suis en solo et j'ai fait ma vie. Ye asorganize, abimisa badisques, abeta banzembo, abeta mpe Olympia, abeta mpe Zénith. Moi je le fais avec Kester, ye pasala. Lelo nazomona bavieux na nga, bageki mvula, balolo motima, bango bimisa bavérité, ndenge vieux abelelaki, ndenge vieux akufelaki et tout et tout. Lelo oyo on a besoin de voir Joli ayembi, asali makambo. Nga azala na guerre contre ye te, mais qu'il arrête de passer à la télé pour aller parler baki bapetits ya Victoria. Et pourtant, au lieu de dire que non, c'est moi qui est le frère de Kester ya makila na elongi na voix, mais je fais rien avec ça, tu vois? Parce que moi je peux venir dire parce que j'ai chanté avec Kester, mais toi tu as la voix de Emeneya avec figure, malgré que Scanté ndako kotambola yango te. Po ye soki aotambola, omona aotambola kaka marque ya bapasta, mais soki soki mpena totie mwa marque, omona eza te. Mais c'est mon vieux. Ntango Emeneya akufaki, tokundi Emeneya, moi j'étais avec lui, torépété na ye nde 3 petit na nga. Vieux alingaki yo trop, tozala na yo, tosala boye, tosala na bi. Oui, tosala, esimba ye te. Pourquoi? Parce qu'il a pas cet état d'esprit. Moi, je préfère qu'on arrête de parler de Victor Eleison, mais on parle de Kester Emeneya, du kestérien, du kestérisme. Vous comprenez? Parce que quand on parle, on voit Kester. Moi, je préfère ça. Parce que Victoria, aujourd'hui, on en a plein. Mais quand les gens me voient, quand les gens me voient, bah, mon image, il y a Kester, mon image à Victoria, il y a image à Kester. Moi, je préfère qu'on en parle de ça. Voilà. Mais pourquoi pas nde olobi bokomi ebele, pourquoi pas boluka bosangana, botombola lisusu bendele? Banda na koluka kosangisa Wenge, ntango basangisa Wenge, bango kutu baleader bakufa te, bavivant, mais kana kosangisa bango esimba te. Kende koluka bana oke. Mais tomona réconciliation ya Wenge 4 x 4. Suka nango, moto moto na makambo nazosala. Biso mpe tokoki kokutana, tobeti, mais à chacun de nous, il est responsable dans son coin. Kokutana wana nde tolingi. Tosi tokutana kutana, tobeteli ya village Chetemba. Olinga boyebaki tokuta fo tobetaka Martyr. Tozela basisa Arena Kinshasa. Ntango nakotia date na Arena Kinshasa, nabengisi bango tu baye, comme ça bomonaki tozalaka na biso ensemble. Ah d'accord. Featuring na yo na Jimmy Lito ekomi na niveau nini? Parce que tomona ye bino na studio. Nzembo wana somo. Non, yebi nayemba bongo kala. Donc Jimmy Lito asali nga mpena ke non, nabimisa po ebisa nga abi na na besoin obimisa voix oyo oyembaki na vekes. So banzembo ya bongo nakutanaka nango su te mpo nabimisa timbre vocal wana. Nga mona fanatique ya nzembo yango, mais bato bazobenga trop, bana besoin nango. Balik Makanaki na Autriche, bamifuneki ya Belva, batonino Fernando, bagiki Mvula, balolo Mutima, baambrose State ya Sunda, Papa 5 bazozela yango. Bazala patient, bakoyoka bokondi oyo toyembi na Jimmy Lito. Ebima quand? Wana Jimmy Lito moto ayebi, parce que ngai eza featuring na kati ya disque ya Jimmy Lito. C'est lui qui m'a invité, voilà. Ok, c'est quoi le titre? Eh, nayebi kaka toyembi kaka Bokondi ya. Nayebi titre ya nzembo yango vraiment te. Nayebi kaka toyembi Bokondi. En tout cas, je le félicite beaucoup pour na interprétation ya chanson oyo ya Emeneya. Nzembo nini? Nakangaki motema. Te, wana eza nzembo ya Emeneya te, wana nzembo ya bato ya Héritier. Mais Jimmy Lito moto ayembi. Jimmy Lito interprète, abandeli nzembo ya Héritier. Ah ok, mais nzembo wana mpenza omona Victoria 100. Eh, parce que bazwaki kaka musique ya Victoria, basali maloba. Ah, c'est bien. Baparole na bango. Ah, eh. baparole na Voilà bango. pourquoi, ah, oui, voilà pourquoi nakanisi ke eza nzembo ya nani, ya Victoria. Te, eza ya Victoria te, eya nzembo Héritier Watanabe, mais bazwaki musique ya Victoria, bato babetelaki ye, bato babetela biso. Ok. Bobi Ronaldino, likambo ya prière oyo eningisi mokili. Esili kaka te likambo wana. Te, tolala tolamuka kaka boye, Bobi Ronaldino azosala prière, azosambela Fally Ipupa. Si le C'était vidéo kaka te. pourquoi? Ça fait combien de temps déjà, prière wana? Quelle était la motivation? Te, Nous ça fait voulons combien de temps savoir. prière wana? Ese bocomprendre sikoyo bato bamisi baalbum, bobenga bango te, bobenga ngai parce que nasalaki prière na nkombo ya musicien oleki tous les musiciens. Nous voulons savoir quelle était la motivation de cette prière. Parce qu'il est Fally Ipupa, parce qu'il est le meilleur de tous, parce qu'il fait des choses bien. C'est ça, voilà. Il défend bien notre pays musicalement parlant, il le présente bien dans le monde entier. Pour dire Nzambe ya Diamond, là vous serez contente. Si on avait Nzambe Magic System, là vous serez contente. Mais quand je dis Nzambe Fally Ipupa, là ça vous Maintenant, ça tomona vous fait moto du gili, asambela ça vous énerve. Diamond te. Hein? Non, tomona moto Bato tu basala makambo ndenge moko te. te. Omoni te ke mikolo tu ngambo naza na actualité, banda nasala prière ti lelo, parce que j'ai parlé de Fally Ipupa, qui est le numéro 1 aujourd'hui, actuellement, dans notre musique congolaise. Et à part les critiques qu'on a vues sur la toile, ba intérêt nini ozwi na prière wana? Ka ndenge ozo invité nga boye, moto invité nga mpona prière, nabimisi album te, mais bobengisa nga trop parce que j'avais fait la prière. Et aujourd'hui, na ba chaîne YouTube na nga, na ba TikTok na ngai, na ba réseaux sociaux na nga tous en fait. Plein d'abonnés baye, et puis voilà, ça évolue bien. Voilà. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Non, mais ma question est esili, hein. Te, tokomi vraiment na suka. Ah, oza na question mosusu te? Tokomi na suka. Non, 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 une dernière question à propos ya ba tournée na yo. Tomonaki osala ya batournée, okendaki Matadi, oke Lubumbashi, oza na Kinshasa, obeta baconcert tel que hier obetaki mpe concert na yo, précisément na Mwana Kin, c'était bien passé. Voilà. Et nini lisusu ozosala? Naza vraiment très focalisé na studio. Ah, mais chaque vendredi, bato bana beso bamona nga Ronaldino, bayaka na Mwana Kini na Matonge. Ekomi rendez-vous de chaque vendredi, hein? Dominical. Ah d'accord. À quelle heure? De 19h à 23h. Ok. Congo Mokili epesi yo chance mpo eza miroir, c'est une grande chaîne. Bobi Ronaldino, tala caméra ya Congo Mokili, passe message na bamélomane, na bamécène, na baamoureux ya la bonne musique, na baproducteur nyonso ya monde oyo bazolanda biso, parce que oza un grand musicien, un grand chanteur. Merci. Et puis ocroiser maboko te, oza toujours en mouvement, ce qui prouve que olingi mosala na yo mpe oza vraiment na besoin ya ko abandonner te. Passer bango message, qu'est-ce qu'ils peuvent faire pour toi pour bapousser yo okende lisusu de l'avant? On a juste besoin de soutien. Parce qu'aujourd'hui, dans notre pays, on a un problème des producteurs, on a un problème des managers. Nous-mêmes, les musiciens, on est venus des producteurs, on est venus des managers. Tu vois? Donc, tu dis que depuis la bande disque, la bande album, on a un moko. Natiaki mokolo to na nga na contrat mo ya label mo boye, mais namoni on dirait etamboli malamu te. Ozo comprendre, etamboli malamu te. Pourtant vous étiez venu pour venir prendre des images, nous signé contrat na label moko, mais namoni on dirait etamboli te. Tu vois, etamboli te. Na minute oyo na disque mobimba na studio, parce que yo kokota na studio, oyembi, osali makambo nyonso tout, mais distribution nango, kotia yango en promotion, ça demande un manager, ça demande un producteur. On a besoin de soutien. Na relancer message na ba mécène oyo ya mboka na biso Congo, parce que ntango na pas Kester, on avait Didi Kinwani, on avait Didi Kinwani qui soutenait le musicien, un mécène oyo soki okemona ye boye, apesi yo 20 000, 30 000, kota studio, osisa makambo tu. Lelo toza na grand prêtre Soule Kauka. Soule Kauka aza mutu ya clan te, abe mutu ya clique Lui, il te. Soutient les musiciens. Et des comédiens, tout le monde, les artistes en fait. Asoutenant La la la. artiste musicien. La la la, sikoyo na minute oyo ti décembre, aomema bacomédien tout, aode na bango mikili. Tala kuta azwi na moto ata akupa monene mabindi. Eh, eh. Komi ezalaka nani, mabiki, sorry, komo ezalaka nani, mabiki nani, oyo alataka kupa monene? Alata. Mabidi, mabidi. Oh, oui. En tout cas, place wana boluka bokata yango, bo excuse po kombo yango eza un peu bizarre, et puis lingala eza mwa marque. Oui. Azodie mikili na décembre. Donc so otali sikoyo mambo Osole Kauka azosala wana, tu comprends vite que non, azosala makambo moko mpona kolongola bacongolais, bakinois complexe ya nord, pour dire que non, t'es un artiste, tu peux partir en Europe, osali makambo, ozongi. Lelo toza na comédien moko, kombo na ye Hans Luzolo, un artiste humoriste, abeta na France wana, bato ba aye mpe na Kini, azwi bacollègue ne baartiste, ake na bango poto. Vraiment, félicitations. Félicitations. À Hans Luzolo. Eh, wana tokoloba félicitation, mais soki nabi makambo oyo Fally mpo azosala wana ekomi pourquoi tu dis ça? C'est ça, nous les Congolais. En tout cas, nga vraiment nalingi kokota mingi Eh, na kati ya nga terrain nalingi wana te, naloba. mpo so nami nakota na kati ya terrain wana, esala bien te, faut nazala toujours neutre. Non, peut-être nayebi te soki bino oza bato ya tendance, mais Non, nga na nga aza olinga moto ya tendance te, c'est sans Eh, parti pris cette eh, émission. sans parti pris, c'est bien, mais Oui. moi je vous dirais que non, on a besoin de gens comme des Soule Kauka. Bato wana bathéâtre oyo amema poto, babwaki ye te, basaleli ye nini? Mais justement alingi kaka non, comme ce sont des artistes, bakende, bazonga, basala boye na boye na boye. Ka na chaîne oyo ngai na tosala émission awa, e bana bato na miziki, e bana boye na miziki, eyinda batelefone na ngai neti baya kobare ngai na pale. Lelo oyo Mwana nini ya mutu na musique abimi lelo na musique? Parce que nga to na tanga parcours na nesa na bande pa ba Raja Kula, na beta na ba Pascal Poba, au moins que parcours na ngeza mulayi. C'est Emeneya qui m'a mis dans le miroir pour mon entier mon anga devant le miroir. On comprend? Mais si on a bien qui mama qui moi na boy na boy moi qui na banda na ba soton chapana, na beta na ba Pascal Poba et tout na sada makambo nanga. Na beta na ba pro musique pa ba Bora Dingoma pe à son âme. Soki tobeta lisolo ya mwana moto na musique lelo oyo, moi je peux te dire une chose oyo oreteni mpe bato baotala, il y a qu'un seul musicien oyo abimisi mwana na musique qui est Fally Ipupa, oyo abimisi petit Fally oyo auti nulle part, aotambola na nkombo na ye, ayeba banzembo na ye, azweli ye na 5 ans, akomisi ye lelo mpe dikidiki eye ake poto, asali 4 jours, asali clip, azongi. C'est ça qu'on veut, le cœur que Fally là eza na mitema bamusicien nyonso tu. Mwana nini yo olingo oyeba mwana na yo? Parce que lelo toyebi, toloba ye moko no aigle Fally Ipupa. Totalaki émission na poto, bayebisi quartier latin abi te na banda pa vie nanga Faustin Ndiatana tala latin. Eza logique des choses, mais bato bakotala bamoni yango mwa marque, mais c'est des logiques. Eza lokola Ferre Gola lelo okobeteli masolo awenge baso babi te azalaki na rumba de jeune, ozo comprendre? Donc aza na référence, mais petit Fally aza na référence te. Eza lokola ape le roi de la forêt, soki pene abi atangaka bana, mwana fa atangaka mingi eza petit bloc cadena Elvis. Sango ya igwe epanzanaki na mokili mobimba avec sa guitare. Il venait de nulle part. Dis-moi, aujourd'hui il est où? Même ata petit na nga Jamaïque, namoni na de merci badinga azoloba. Ntango azoba na oteleka na oseka, namonaka Vodacom. Ozo comprendre? Donc ntango azoleka na TV na table, petit Jamaïque atie bamafuta rouge na mutu, aye na TV, aye koloba, atanga kombo na nga Ronaldinho. Quand moi j'ai chanté avec Emeneya, il était dans le berceau, dans le Kisangani. Ntango nazoyemba na Kester Jamaïque na berceau na Kisangani, mais alati aye mpe na TV, avandi nene na die merci, abeta masolo na nga. C'est ça la musique congolaise, bato baza respecté. Mais demain, quand il quittera chez Werrason, ayebisa wabi ke nasi namonana da na miroir, bamonaka nga da na the best, nazalaka da star na Vodacom. Tu comprends ce qu'il va venir parler? À la longue, on est là, akoya akoloba ngo nete so comprendre parenthèse. On oui, na comprendre. En tout cas, surtout courage à petit Fally, malgré alata image ya Fally. Malgré te. Idole na ye. Pourquoi tu dis ça, malgré? Heureusement. Mutu mosusu mpe bakopesa pinch, mais ye moko aza Non, ça, il faut dire ça, heureusement alati image ya musicien oyo aza motema malamu mpe motema monene, andimi mwana moko ayembaka banzembo na ye, atambolaka na nkombo na ye, puis ye moko azwi akende so na poto, afongoli les portes, kotaka, bimaka. Elingi ezala malheureusement soki akende kozwa nkombo ya moto ya mabe oyo oyo soki omeki kozwa boye, afundi na justice. Izoma te, bato ya Victoria, c'est moi qui le fais bien. Nga nde na défendaka image ya Kester très proprement, vous comprendre? Mais pourquoi ils viennent pour me tuer? Parce que ils ont pas le cœur de Fally Ipupa, de dire que non, notre frère Bobby Ronaldinho, il se bat très bien, il est au Congo, ça fait 10 ans qu'il a laissé ses enfants ici en Europe, mais il est au Congo, il est toujours propre, il se bat bien et tout. Tous tenir master, parce que derrière lui aussi, on peut avoir une autre image. Non. Et ils viennent pour me poignarder, pour me tirer dessus. C'est ça. Bien, on a cinq musiciens. Tous en motema ya Fally Ipupa. Lelo ozomona musicien na ye moko azosala ba aller retour, azokende, azozonga, azokende, azozonga mbasi, avoyage na visa nini, avoyage na passeport nini, aute nango kaka effectivement ana 5 ans wana ese evandaki nango ya yaya, aotambola nango kaka. Oui, c'est pas gratuit, c'est parce qu'il Non, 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 non. Il faut pas. Est-ce que moi je dis pas ça? Moi je dis boni baza na kisata basufaka, batravaillaki mingi. Voilà. Mais azalaki mpe na orchestre ezalaki ya monene. Boni bauti na baorchestre ya minene na ntango bakombo. Oui. Wana nde okoloba oui parce qu'on a besoin polémique, mais yo oyebi bango ebele. Polémique te. Tu dois pas citer les noms des gens. Moi je dois pas citer les noms des gens. Sans polémique. Moi je dois pas. Ya ambasi yango nde na lobi. Te nalitaki mpo nini? Nalela so kaka grandeur ya motema monene ya Fally Ipupa. On a besoin de musiciens comme ça. On n'a pas besoin de musiciens baopesa baokabela musicien na yo mbongo yo obotoli yango. Yo so bongo oza na bandako na bakar makambo tout. Mais pourquoi olingi baoyo mpe babonga te? Oke mpena obeta na présidence mpena moto moko ya, ya grand prêtre Fatshi Beton ye akonte bamusicien moi mpelaki baza 25 ake azwi 25 000 dollars aye mpo apesa bango 1000 1000 1000 1000 yo boye ya mata akabolela bango olingi apesa yango epa na yo pourquoi apesa yango epa na yo soki ozwaki cachet motema mabe na musique siko balata, mi, balata mitema ya Fally Ipupa bamesene boza na baparti pris te moi lelo oyo bato mosusu bazwaka image ya Soule Kauko on dirait azaka moto ya F victime mais mabindi mabi mabidi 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 casquette ne ezalaka aza nani mabidi casquette ne ezalaka on dirait aza gaulois comprendre mais ya Soule alobi te. Moi je suis congolais, je soutiens tous les artistes, c'est ça. Fally Ipupa vandi azwi misa Bing Star nazongisi na ove na nga na Bing Star Montana Kamenga nazongisi Anthony Sampaio na Victoria nazongisi Bendo so na Viva la Musica ba fanatique ya Viva na minute baosini Fally Ipupa te de ce qu'il a fait pour Bendoson et des vrais fanatiques de Kester Emeneya parce que quand on voit Sampaio on voit l'image de Kester et il soutient pas Fally Ipupa par rapport à ce qu'il a fait pour notre grand frère Anthony Sampaio. Et bon, on a Bing Star, image en général des fois tout le monde a pas Montana Kamenga. Non, ils ont acte à louer. C'est ça qu'on a besoin dans notre musique congolaise. Tolongola mitema mabe. Tolongola mitema mabe. Ba vie bana ba tout plusieurs années osali bango. OK na biso toke poto na Kester. Et mutu azali sato totikala na poto nani? Ye moko Kester. Paix à son âme. Oyebi ti toboti bana na poto. Moto nesa so petit bobota, bo déclarer ba enfant petit boye, bosala boye. Et puis il m'appelait au téléphone pour me demander dit petit ba yebisi ngo ozobota trop. Et surtout déclarer ba enfant ngo. Wana siko apesi face à mbwa. Kobukana te po ye azalaki akoloba te na monoko atie kaka face ya mbwa asala bageste donc ça veut dire alobi luka bapeti oyo baza bafala sala botanique so osali botanique salaka déclaration ya baenfantin ntango osala déclaration ya baenfantin okozonga kinini oza na platini mpo osalaka venezuela kitambala kinini matakani nord kivu petit bowela nga na master na nga pichu kimana totindaka bavalise na kini mpo tozonga kini gilo nzawa asomba mercedes ml atie na mai eye kini memene ya moto aboya toya kini. Il était très ouvert d'esprit hein? C'est ça, mais lelo oyo ekomi kotiela bamusicien tala niveau ya sécurité batambola ta te. Musicien azokima na poto nayoka sango ya petit na nga moko pignon d'attaque akimaka epe héritier bayebisi nga wuta na 8e étage akanga tio moko batio wana ba faux septique ebimaka mwa libanda boye akanga ngo mpena okita tina se Simon Kimbangu se retrouvé na Liège. Pourquoi? Il peut venir aussi te dire que non, papa ngane naza boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Vous comprenez? Lelo eza na ministère moko na obeta lisu, nga na funga ba parenthèse. Ya na ministère moko bazaka pas faire egola. Kombo na ye Bifalo ya Mado aza danseur. Tango baye ba poto. Quelques musiciens ba vanda chez nga na palais. Ye mpe azalaki chez nga na palais. Babina na master ne moko singa fumbwa. Singa fumbwa kimi mais Bifalo aboyi kokima. Ozolanda nga? Oui. Alobi ke nde eza boye ve biso tokotika nga nakokima te master asali mabe ndenge akimi papa Hervé azwa biso na Brazzaville to lokola bana na ye. Ngai fo nazonga na bi, oh, c'est que Picho aza vrai musicien. Nakoti na chambre, nabimisi bapièce, napesi ye. Nabi oza na suka na idéologie. Ozwi so animateur wana mosusu nani oyo namoni aolela trop mikolo na TV, nani, Kunzardo, abengaka nga papa. Pourquoi? Il était chez moi à la maison. Ayebisi nga bia pa Bobi, na okima te na poto, nga naza mwana papa Hervé. Nabwaki bacrime oyo na poto, bato bazokanisa kutu eza seleo sera bokaka baziki koko. Donc il faut nazonga avec bilamba mpo naleka na télévision. Akende asu poto, akende asusu Bifalo, aokende susu te. Nayoki ke o angaka kima na États-Unis to Canada. Nzoka bato kwa bapetio na badanser wana, comme asa akendaka, ayaka, akenda, aya, akenda, aya, akenda, aya. Okotala mpe ke non, yo olingi okima te, kokima no te. Lokola deya de petio na badanser mosusu baye na bango, yo tikala na yo. C'est to comprendre, c'est ça. Richard Kambo, porte-parole na biso ya Victoria, akima na poto te. Kester moto atika bango. Bashadila Mukana batikala na bacanada. Kester moto atika bango na bavie Morgan na bakams Kamizo. Kester atiki bango. Mais lelo oyo bato boni baokende na babiro na bango, makangi yo na singa na lokolo kaka mpo azonga na yo. Après loba bonomeme susu te, yo sepeli na yo na souffrance na ye. Yo kaka mpe eta motu moto ako bapeke non, nana mposana natikala, mais je dois travailler toujours pour toi. Regarde ça, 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 par rapport à ça na on a mpe conveille na ngai. En tout cas eza mpe idée bien ya ke Kester et Papa Wemba. Donc voilà, aujourd'hui c'est Fally Ipupa qui fait ça. On a besoin que makambo wana ekota na bacœur et bamusicien tout, parce que l'Europe, c'est pas la fin du monde. J'ai fait 10 ans ici à Kinshasa, nakufi te. Navandaka na kisinga mpemba, nalataka vrai, naza pepele. Vraiment félicitations côté wana. Oza toujours na bain, aspect propreté, lokola moto auti okita kaka. Kasi naozela bango baya na barideau, bayaka nango wana, bakocomprendre. Comme bango bakendaka poto ole, baya na bilamba basombi bitendi, baye nango na Kisasa, ils vont comprendre. Mpo biloko eza na ndako, naozela bango, tokutana na baémission. Ozo comprendre, parce que les gens disent akenda su poto te, mais provision oyo eutaka eyaka eza oyo bino bozwa te. Bino bokolokota na Clignancourt, vous, vous allez ramasser. Ozo comprendre nga, bakokende ntina bamot formel nde bakesombela nga. Nga bakokende ve na nga clame franchi, akokende ntina Faubourg Saint Honoré, akoti, asombi. Mais vous, vous partez dans le Clignancourt, bopona. On est différent. Natilo face mbwa. Face mbwa ya Bobi na biso, face mbwa nde makambo. Didi Yamba, Didi Yamba, Easy, Easy Solution, que je salue. Junior Tunga, Las Vegas, oyo ya Pao Tunga. Et puis le maître, l'avocat national, l'avocat de la nation, Thierry Malongi, que je salue. Et puis Patrick Sandoukou, sans oublier Paris 20e, à bon séjour, na kati ya Kin. Bato tout balingaka The King is back, Bobi Ronaldinho, mwana emene atikela bino yeyo. Vie na ngai Lik Makanaki na kati ya Autriche. Ben certain na yo, nayebi ke esika ozali ekota ntina kati ekoma. Donc grand prêtre, le boss des boss, Massamba Roki da Silva, ndeko ya Guy Massamba, grand frère propre. Ben certain na bino esika bozali, Roi Bilamba en direct de Parigo, oyo ya bino yango wana. Bana Paris, Gare du Nord, Châtelet-Léal, Château Rouge, Château d'Eau, Aluta Kuntunua, Bobby Ronaldinho et Certa. Merci Bobby Ronaldinho de nous avoir honorés. Merci à vous. Aujourd'hui. Et merci à vous tous, chers téléspectateurs, de nous avoir suivis. En attendant la prochaine émission, portez-vous bien. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de l'RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa.